monate moninga malamu na monate mobanya poe na monate olingwa makasi na monate alinganga makasi na monate apesanga bolingo na luka na vi alinganga makasi na mona ngate na monate o samba monena boy na monate o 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 na monate La money mon lebi.
Batuna pasteur, batuna prophète, batuna apôtre, batuna évangéliste, batuna docteur, batuna moto na musala na ye. Amen, amen. Amen. Naza upeji. Nasa bisaka. Nasa batu so to eba ni ngana yo. To eba ni ha, mena musala te. Amen, amen. Amen. So di mutu eba na ngai na bapona ona tanga des versets. Romains chapitre 3 verset 23. Elobini motonyo asali masumu akabwani na tembo ya Romains chapitre 6 verset 23. Le salaire du péché c'est la mort. Bisoto babaka batu tena la police tona parte. Batinda batu wapi na boloko. Masumu ndezali infraction. Batinda yo wapi na boloko. Tokani ha? Amen. Masumu. Amen, amen, ha? Amen. Masumu neti na biso na souffrance. Souffrance wana euti na yo moko. Ese ngonga ikoki otala motema na yo. Ese nasala kama malamu tu nasala kama mabe. Amen, amen, ha? Amen. Ese na ntimba kama mabe na ngai. Tala boboyi na yo. Mabonza nini yo mebe akarakati na ndako na nzambe. Oza na posa na bénédiction, toza na posa na malédiction. Amen, amen. Amen. O nyoso ayebi ke asala kamabe afukama. O nyoso ayebi asala kamabe asala nini? Afukama. Ya Bwana sadiki paseka isugi kono na sadika kwa sadiki wasebona sadiki kaina ya Bwana sadiki paseka sema bozali siali kono sadiki Oh
na kombo na Yesu. Souffrance na ngai euti wapi? Amen, amen. Amen. Lobi bateya kibiso. Tango prophète atelemi apesi verset batangi. Eza na esika moko na verset 5 balobaki akufa okuruse makila na ye esopela biso moko. Makila na ye esopela biso moko na bana na biso na bana na bana na biso. Amen, amen. Amen. Tozongisi baboma Yesu. Amen, amen. Amen. Nakosenga lelo totanga ebele pe toloba ebele. Amen, amen. Amen. Lelo toza kolia liloba na Nzambe. C'est ça. Tokozwa Genèse chapitre 3. Motambi azali autani la biso chapitre 1 na mobimba. Genèse chapitre 3. Tande la biso ya mobimba. Toyoka toyeba sika mabe eutaki esika souffrance yo na biso eutaki. Amen, amen. Amen. Genèse chapitre 3, verset 1er jusqu'au 24e verset. J'ai lu la parole de Dieu avec beaucoup de respect. Amen. Les serpents étaient les plus rusés de tous les animaux des champs que l'Éternel Dieu avait fait. Il a dit à la femme, Dieu a-t-il réellement dit, vous ne mangerez pas tous les arbres du jardin? Amen, amen. Amen. Na orgueil na biso moko. Nzambe asali moto atie na jardin de Dieu. Asali Ada, asali Eve. Amen, amen. Nzambe apesaki bango biloko nyonso. Apesi bango nyonso balia. Alobi kaka nzete oyo na mbuma na yango bokosimba te pe bokolia te. Amen, amen. Amen. Yo si oyamba Yesu Kristu na bomoi na yo. Yo si oyeba pasekre na ye nyonso. Amen, amen. Amen. Mezali na moto moko oya bumsera bomoi na yo. Amen, amen. Amen. Loba na ye tika makambo wana. Loba tika makambo wana. Tika makambo wana. Tika makambo wana. Moto wana nde azali nyoka. Moto wana nde azali dragon. Moto wana nde azali moto oya bundisaka yo butu lokola moi. Amen, amen. Amen. Nzambe asali banyama nyonso me oyo alekaki mayele mpe lokuta ezalaki nyoka. Amen, amen. Amen. Aye koyebisa mwasi eske Nzambe ayebisi bino bolia biloko nyonso nelanga oyo. Amen, amen. Amen. Mwasi lokola azalaki presse arezone na mituna te alobi Nzambe apesi biso biloko nyonso kaka mbuma oyo nde tosimba te mpe tolia te. Nyoka alobi na ye lokuta apekisi bino soki bole yango bokokoma lokola ye. Amen, amen. Amen. Oza na posa okoma prophète. Amen, amen. Amen. Oza na posa okoma apôtre. Oza na posa okoma berger. Oyebi te ndenge nini Nzambe abengaki ye akomisa ye berger. Oyebi te ndenge nini Nzambe abengaki ye akomisa ye ministre. Oyebi te ndenge nini Nzambe abengaki ye akomisa ye apôtre. Amen, amen. Amen. Lobi okosimba kisi po banda kosala prophétie. Amen, amen. Amen. Lobi okosimba kisi po banda kosala miracle. Amen, amen. Amen. Ata yoki posa envie
posa ememi Adam na Eve. Amen amen. Amen. Eve ayoki posa koma lokola Nzambe. Amen amen. Amen. Aza na posa koma lokola Nzambe, ayeba mabe na malamu. Asali nini? Azimbuma. Alei, amona wazali kitoko. Atape aye, amoni te waza sheri na ngai, atuni atate, malaboko epasa nini? Alei. Amen amen. Amen. Ba mama ne bozalaka na ndako na ba papa. Bana na bino basi tango babimaka. Biloko azongaka na ngo tunaka euti wapi? Ilamba asombi yo mama otunaka euti wapi? Yo papa otunaka euti wapi? Ada rezonaki te. Atuni atako tuna te. Amen amen. Amen. Balei mbuma. Tale sika mabe euti. Mabe euti na Eve. Mabe euti na nyoka. Mabe euti na nyoka te. Mabe euti na Lola. Amen amen. Amen. Mabe euti na Lola bete Yesu maboko pa milele. Gloire au Seigneur Jésus. Mabe euti na Lola. Mabe euti na Lola. Ange ya Nzambe tobenye Lucifer. Pakosa kabino azalaka na maseke, azalaka jamais na maseke. Azalaka boga. Yena pesa ka babote. Azalaka boga. Lokola ya azalaki chargé na louange. Esika Nzambe alekaka. Amona mokolo moko alobi lokola zakumazali te ngai pe na afanda na trône bobetelanga nini lelo. Amen amen. Amen. Epa na biso basoda soki mokonzi aza koya général. Amen amen. Totandemaka lelo misike kadabu abeti misike honneur wana orgueil ekoti na kati na ange Lucifer. Amen amen. Akomi na posa koma Nzambe. Amen amen. Euti na Lola. Tango Nzambe amoni mabe, ange wana se rebelle contre ye. Alia koma lokola ye. Tikala koyeba soki ozali rebelle na mboka oyo esika na yo ezali kufa. Amen. Boyo nyonso bazala rebelle na mboka oyo. Boyo nyonso baabonga bato na este kutu lokola moi. Opération mobondo esika nyonso mutu nyonso aza korebele mpo na mboka na ye ayeba esika na ye ezali kufa. Amen amen. Akozala rejeté. Amen amen. Ange wana se rebele mabe euti na Lola esali nini? Ekiti na se. Balobi na biso na mokanda Nzambe balobi mawala bato oyo bazali na mokili mpe na boyo bazali na mbu mpo mutu ya kanda mpe mutu ya mabe asali nini? Akiti. Bana Nzambe aleluya. Amen. Yeba esika mabe eutaki mpo yeba esika souffrance na yo eutaki. Bana Nzambe aleluya. Amen. Euti na Lola esali boni ekiti na se. Tango ekiti na se eyeba nyoka serpa. Amen amen. Amen. Serpa ekoteli ye Lucifer na makambo na ye ya mabe akoteli nani? Nyoka. Nyoka aye koseduire nani? Mwasi na kombo Eve. Ada tango azalaki ye moko na jardin de Dieu ese aleki buma? Aleki buma? Komona ke mwasi azali faible. Amen amen. Babimisaki mukuwa ya mopanzi na mobali mpo basala mwasi. Amen amen. Alobi te ada amakasi koleka nga tikala te pa nani? Mwasi. Amen amen. Na ndako botala papa na mama bana bakimaka kosenga biloko epa nani? Basenga biloko epa nani? Epa ya papa. Epa na papa te. Batu nyonso basenga na biloko epa nani? Mama. Ata papa kwanzi boyo babengani na klasi akoya mama ye babengani biso na klasi. Mais papa no wana tele bolobela ye. C'est asa yesirija nani? Mama. Amen amen. Amen. Tala sika mabe utaki. Ada lei. Nzambe ye akomi koluka nani? Ada ueti. Ada ueti. Nzambe aluka ona poko ya lelo. Yo za wapi? Yo za wapi? Oza na kati na eglise to za libanda. Ba mususu baza awa baza deja kuna na wenze. Ba mususu baza awa baza deja kuna na ba hotel. Ba mususu baza awa baza deja kuna na kibuta. Ba mususu baza awa baza deja kuna na ba payote. Ba mususu baza awa baza deja kuna. Amen amen.
libanda. Jésus. Ozala kati na église ozorezone kuna na ndako. Ozala kati na église ozorezone sika mosusu. Amen, amen. Amen. Yango nde souffrance na yo. Ada arezone te, ale na ye mbuma. Amen, amen. Amen. Oh, tosaka nde molumbu. Amen, amen. Amen. Toluka bilamba nzambe atunye Ada oza wapi. Oh, naokaki mungongo na yo ndenge asali nini na bombani. Ada osi ole mbuma oyo nga napekisaki. Bana nzambe botala esika oyo nga nayokaka pasi. Botala esika oyo nga nayokaka pasi. Ada alobi nini? Mwasi oyo pesaki ngai nde apesi ngai mbuma. Mwasi alobi nini? Eza ngai te, eza nyoka. Nyoka sikoyo batuna ko bani. Eza ngai te, eza Lucifer. Amen, amen. Amen. Kozanga discernement, kozanga kondima, kosala mabe neza koboma bato. Amen, amen. Amen. Tango oyebi ki osali mabe, eloko ya motuya ezali kondima. Ndima te nasali mabe, osala tumela, ose repati, poza force ya sika. Bana nzambe, alleluya. Amen. Batu ebele atasali mabe, andimaka te. Atasali mabe na wenze ndeko, ofingaki, tende ata, senga mutu na pato, te, nafingaki te. Bana nzambe, alleluya. Amen. Ezali nenye moko, biso, na musala na biso. Okomala mutu asali mabe, na moninga le bapandi boyo. Amen, amen. Amen. Ndeko, makambo nde tomona ngo, senga ndeko na onini kolibisi. Akondima te. Amen, amen. Amen. Nabukadneza nzambe balobi na Romains chapitre 3 verset 23. Amen, amen. Balobi mutu nyonso asali masumu akabwani na tembo na nzambe. Na Romains chapitre 6 verset 23 balobi lifuti la masumu ezali nini? Kufa. Bana nzambe, alleluya. Amen. Mabe esite euti. Mabe ekaboni biso na nzambe. Mabe ememi biso na nini? Na kufa. Bana nzambe, alleluya. Amen. Ada aboyi kondima mabe na ye. Bana nzambe, alleluya. Amen. Ada aboyi kondima mabe na ye alobi mwasi oyo opesaki ngai. Ezosala pasi. Ozoyeba keloko na osala eza ya mabe otikala kondima te. Amen, amen. Amen. Sikoyo suprasole uti wana na motema libanga na koboya kondima ki osali mabe. Okomika ndenye nini? Obibisa combien de zemi kosiasi na yo mokoyebi. Jésus. Yo pesa mbongo boni basi ba vote. Yo mutu yo pesa mbongo na mutu oya vote na oya votaki na docteur ino nyonso kozana lisusu kaka moko olumaki mutu. Ese na ngonga oyo tala lo kosesi na yo. Tala. Amen, amen. Amen. Tozana mate ya kopamba mate. Ton mate ya musute tonela mate ya mutu ayeba esika mate na ye utaki. C'est ça. Bana nzambe, alleluya. Amen. Mabe uti na motema libanga na yo. Na odeye posa wana ekoti na motema na yo. Nalingaka mobali na mutu. Amen, amen. Amen. Nalingaka mwasi na mutu. Omona ngo normal. Ese la kishasa mobali ya mutu azalaka. Ese la kishasa mwasi ya mutu azalaka. Amen, amen. Amen. Bible oyo bana biso basali Ada asali na Eve. Prophète, nayebi te soki Eve ya mutu azalaki. Eve ya mutu azalaki. Yana Esther. Eve ya mutu azalaki. Ndenge nini yo mobali oyo okoma na basi bisato? Ndenge nini basali mobali kaka moko Ada? Basali kaka mwasi moko nani? Eve. Okomi na bango bisato ndenge nini? Jésus. Okomi na bango sente ndenge nini? Tokoteya yo po bongo na motema. C'est ça. Tokoteya yo po bongo na nini? Motema. Ada alobi mwasi oyo opesaki ngai. Bana nzambe, alleluya. Amen. Soki oza kondima mabe oza kosala te yeba te mpo na yo ezali kaka kufa.
esengeli na yo kontima nasali mabe mama bana limbisa ngai nabungaki nakweyaki mwana mwasi wana aseduire ngai nalingaki ye limbisa ngai amen amen ntango osengi bolimbisi opesi lisusu confiance ozwi lisusu force ozwi lisusu makasi amen amen ta basengi yo bolimbisi limbisa mpe te mpo bible elobaka na biso moto nyonso akolimbisa baninga ye mpe akolimbama masumu na ye mpe kosala nini ekolimbisama ata alobi bomona esika kufa euti ata to aloba Seigneur pardonne-moi alobi mwasi oyo opesaki ngai amen amen ata nzimi mabe na ye te eva nzimi mabe na ye te nyoka mpe nzimi mabe na ye te tala souffrance yo mwasi amen amen kobanda lelo yo okobota na pasi okozala toujours inférieur na mobali amen amen ndenge nini oyebisa ngai parité oyebisa ngai parité ndenge nini bible elobi toi femme okozala toujours soumise na nani na mobali mobali akozala toujours mokonzi na yo amen yo oyebisi ngai parité okobona ta pantalon lokola nga amen omona yango normal c'est ça amen oyebisa ngai parité 50-50 namoni na bible 50-50 te amen mobali aza toujours mokonzi na ndako oyo mwasi akoma mokonzi libala esalaka nini ekufaka na ndako oyo mwasi akoma mokonzi libala esalaka nini ekufaka bible eloba na biso yo mwasi ata oza na mbongo ata oza na biloko ndenge na ndenge esenge na yo kaka ozala nani na mobali amen mpe mobali akodomine toujours liko siri yo amen yo mwasi ozali awa ozalaka na ndako nani ozalaka mwasi to ozalaka mobali na comportement na yo ozalaka mwasi na efandeli na yo ozalaka mwasi na elobeli na yo ozalaka mwasi tala motema na yo elobeli na yo nano na mobali na yo ese ozalaka mwasi efandeli na yo elateli na yo elobeli na yo bana nzambe aleluya yo mobali okolia na motoki na yo makambo nyonso ekozala mpono pasi mabele oyo na modili yango bana nzambe aleluya nyonso tozwi pasi wana mpo mobali esekaki ayebisa na nkolo na biso limbisa tata amen tala esika souffrance na biso eutaki kufa ebimi nzambe apesi punition ya makasi alobi kobanda lelo moto akoumia su na mokili te amen oyaki na mabele okozonga na mabele osala malamu na mokili osala mabe sukasuna kaka mabele amen eske yo ndenge ozali wana tala bomoi na yo ozalaka ndenge nini eske ondimaka mabe na yo eloko ya liboso ezali awa ondima mabe na yo mpo obika amen ata ndimaki mabe na ye te yango memaki biso na nini na kufa bana nzambe aleluya eloko mosusu ozaboma biso ingratitude amen toza baingra mpe toza na zuwa amen apambolaki bango aloyi bobota bodonisa mokili bosala nyonso bosengeli bosala amen eve abotaki nada mwana ya liboso kaye ya mibale ya bele amen ndenge mabe eutaki deja mabe wana eza kokontinue amen ekoti na kati na kaye ekoti ndenge nini balobi ofrande eloko nini yo memelaka nzambe esepelisa nzambe amen nakotala panye ya lelo mabonza nini oyaka nango epa na nzambe mbongo bono sombelaka biso nango koyi mokonzi mbongo akoyi yango mokonzi shimoke amen mbongo bono osombaka koyi osombaka tirbo osombaka castel amen mbongo bono osalaka nango fete ya anniversaire amen
nani kaya sali libonza na ye atumbi yango. Abel asali libonza na ye atumbi yango. Nzambe amoni oya Abel malamu asepeli na yango. Amen amen. Amen. Amoni oya kaye mabe asepela kina yango. Amen amen. Amen. Abel atali ali libonza na sepeli si Nzambe te. Ndenge nini yalete sepeli sa Nzambe. Toa tuna tata nasala nini pona bonza libonza ya malamu atuni na yete kanda ezuye jalousie ekoteli ye ozalaka jalouse na mwana mwasi wana te po abala na liase Amen. po abeta wololo kuna amen amen. Ozalaka jalouse te po alataka na ye toujours malamu ozalaka jalouse te po garçon wana azalaki ne kaka mokombi awa lelo asomi moto na ye akomi obula na ye asomi lopango ozalaka jaloux te amen amen. Amen. Jalousie ezoboma bato baaboma bato mpo na jalousie mpo na eloko ya mokili ndenge moko na mabonza. Amen amen. Amen. Libonza nini yo memelaka Nzambe mpo esepelisa Nzambe? Obotaka te, obalaka te, makambo esimbaka na libota na yo te, oluka mosala ozwaka te. Libonza nini yo so memela Nzambe mpo asepela na yango mokolo moko akanisa yo? Ezekias azalaki kuna amen amen. Amen. Nzambe alobi na prophète tena lobala na bare amen amen. Amen. Tango prophète ayekosa mpona yo ozokufa amen amen. Amen. Ezekias atali pembeni atali nini amen amen. Amen. Alobi boyo Seigneur souviens-toi de moi amen amen. Nzambe kokanisa yo na nini? Amen amen. Amen. Nzambe kokanisa yo na nini na kati na etonga oyo? Nzambe kokanisa yo na nini? Amen amen. Amen. Ezekias abi Seigneur kanisa ta bolamu oyo nasala na Israele oyo amen amen. Amen. Nzambe na mawa atali alobi asala makambo na mboka oyo asunga na mboka oyo na bakiseli ye kenza. Ete Nzambe kobakisela yo kenza? Amen. Ete Nzambe kobakisela yo tiza? Amen. Ete Nzambe kobakisela yo trata? Je le reçois. Masumu oyo osala eske so tubeli yango? Prophète ayambaka awa eske so lobela ye polele eloko oyo osala na vie? C'est ça. Eske si olobela ye mai babombelaka mo mutakala te? Mai babombelaka mo mutakala te? Amen. Soki olingi obika lelo ifo ntimaka nasalaki mabe esengeli na yo tubela. Amen. Bana Nzambe alleluya. Amen. Esengeli na yo tubela mpo ndoki ya vi na yo atika yo elateli na yo amen amen. Amen. Bana basi baba provocatrice omona ye alati mabe alati babenga so babikini alati soki kola atambola nango na nzela ayebi teke kotambola atambola aza kota te bana mibali amen amen. Ye moko aluka probleme na nzoto na ye aya kutani na papa moko mulu aluli ye aboyi afingi papa na lisela amen amen. Papa na ye na kutu alati ye mwana mwasi akomi kolota na limaka na mobali yango amonaka ete asuwa kaka mona mbetu bilambesa nini epoli mari demi asali nini alati yo po yo moko mabe euti na yo moko. Tika makambo wana ozoselanga tika makambo wana tika makambo wana tika kidoki na yo tika moyini na yo tika lokuta na yo tika kindumba na yo. Yaya nalobi na poko ya sika tika makambo osalaka kokanisa teke bato bamonaka te Nzambe amonaka. Okozwa libala ndenge nini bakosambela mpono kutu lokola moli okozwa lo libala te. Chanze nano elateli na yo se na Kriste. Chanze elateli na yo, chanze elobeli na yo, chanze efandeli na yo, chanze comportement na yo. Bana Nzambe alleluya. Amen.
libonza nini ya motuya omemelaka Nzambe. Amen, amen. Amen. Avancez, papa. Libonza nini ya motuya omemelaka Nzambe po Nzambe akanisa yo. Amen. Bana Nzambe, alléluia. Amen. Souviens-toi de moi, Yaya. Souviens-toi de moi, Yaya. Souviens-toi de moi, Jésus. Souviens-toi de moi, Yaya. Ça va concentrer. Tu calmes sur la distraction, Satan. Tu calmes sur la distraction. Alléluia. Amen. Satan aye azawa. Amen, amen. Amen. Akozwa nani? Oyo abongoli motema te. Amen. Oyo tubeli te. Satan kozwa yo. Amen. Amen, amen. Amen. Wewe je na kati na ndako Nzambe batu mususu balimaka na benediction, bamususu balimaka na malédiction. Bana Nzambe, alléluia. Amen. Ndako Nzambe basakanaka te. Président de la République afukamaka. Amen. Amen. Tango bate ata président zana fandaka kimia. Amen, amen. Amen. Naye kokumisa Nzambe na kati ya Église Arche de l'Alliance na oyo Nzambe asaleli biso ya minene na kati ya esika oyo à travers séminaire oyo vraiment nga na glorifie Nzambe parce que Nzambe asali ya likama. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Ngai Mama Yvette nasambelaka l'église Arche de l'Alliance oyo ezwami na Avenue Mangele numéro 43 na commune ya Kimbantseke. En tout cas, toza awa na kati etonga na biso Arche de l'Alliance. Tobandaki na séminaire na biso mokolo ya vendredi. En tout cas, ezalaki nde somo. Lelo lisusu to continuer deuxième jour na biso Nzambe ya Arche de l'Alliance ya papa na biso Konde Norji azosala. Ngo vraiment na Avenue Mangele numéro 43. Na pesi na Nzambe na nga merci. Ndenga bateli biso pona mukolo lelo ngai na kombo ya frère Maro biso atoza na Avenue Mangele tobandaki séminaire na biso lobby. En tout cas vraiment journée à lobby elekaki kitoko lelo lisusu tobandeli yango vraiment donc eza penza moyen te lobby eza clôture. Namonate moninga malamu namonate mobanya boye namonate